Nga nasi naloba ke ndenge tokendele tokoma kofingana yango tobandaki deja kofingana okomaki yo tufi na yo ebembe na yo naleki yo mama na yo mama no kutu boye tata no kutu chez bino kutu epola ocomprendre tolongo wana nga na bino bino keno te tokokoma kobunda bitumba ebandaki tokokoma kosala na mabe mpo mabe ezoya mabe makasi batiaki tembe yango oyo mais nde naoloba na okala mingi toyokaka moto akokufa il voit que de baise eno ngai ma ndenge naza boye nga boye moi babaise wana ezoboma hmm. et puis la plupart bato baosala babaise eza basi bamibali oyo baza bapeureux oyo balingi base sentaka capable te bayuma kangama na basi hmm. un temps mama bozokoma mama moko ba PD hmm. ozomona hmm. ngai ekamusaka nde bato babengaka nga PD oh, ekamusaka nango mpe. Voilà, tout le plaisir est pour nous, chers amis téléspectateurs. Vous nous suivez de partout à travers le monde entier. Grâce à visionplustv.com, encore une fois, les vôtres, les préférés, l'aimable Jérémy Lumba. Autrement dit, les renards du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là, toujours dans le cadre de l'émission Nabino Penalty. Nous disons un grand merci à Bella Dinganga, maman sociale, la patronne. Merci pour le soutien. Merci également au président Raphaël Walukonka, le superviseur, l'homme de contrat bien signé. Merci à toi, Dodi Mobutu, l'enfant gâté. Merci également à Hilaire Clark, le monteur. Donc, nous sommes avec Freddy Akimbe, le confrère, journaliste, Tobeta Masolo Actualité. Akimbe, bonjour. Ah, Jérémy Luemba. Makambo oyo. Bonjour na bino, bonjour na madame nanga Kovo Akimbe ndenge ngona obenga ye beauté ya ba chérie, qualité ya ba chérie naotiaka boye. Et Landry Futila, Nzamba Kaluka, naoki mpe olobi Bela Dinganga, donc okomi na Vision Plus TV. Puis David Lutete. Voilà. Voilà, c'est gentil. Alors, Akimbe, bonne activité, bon travail. Ouais, ça va. Moi, Tamo et Pesama, il y a Brazza par rapport à Ndula Ward avec Tony Show. Évolution déjà de retour, on a déjà na terrain dans nos moninga. Il y a évité ce moninga ma B ou bien ça va. Je pense que c'est bon, mais Force TV, toyoki ba départ esali mwa trop, hein, ba cameraman balongwe, soit des balia raté nzala, ofutaka bango te, mbongo ebimaka te, oza ko escroquer bana bato na yo patron Kinshasa vraiment. Naza moto ya liboso te na escroquer bango. Comprendre? Ekamwisi yo. Oh, ekamwisi yo po wana. Po soki natuni yo cameraman nini oyo alongwe? Nayebi te. Tu vois? Mais cordon alongwe. Cameraman cordon alongwe. Alongwe. Ana parlé toyebi. Ozela nakota na WhatsApp comme ça yo moko hein otanga makambo oyo akomela ye nga comme ça okoluka koexplike bato bien kokomi ne Dardi Timba hein? Oui, alobi abandi d'abord vieux tanga. Eza kaka mbongo te, mais nasepeli presque 7 mois depuis le 24 avril ti lelo. Soki ezali mpona mbongo mbele natika kala, nalingaka Force TV makasi mpe oyebi na ndenge yo odepense mpona connexion nga mpe na depense mpona batransport mpo ezala eloko na biso. Souci na nga eza tolia ata 10 $ ya salaire nde nakomona ke nalonaki na désert te. Otangi, hein? Voilà. Non, c'est tout, c'est important déjà. Ok. Ouais. C'est-à-dire, quand makambo ozoloba na nga, nga nga mpe nayokaki kaka epa bato balinga kolobaloba. Alors, je lui ai demandé, mais pourquoi yo boye, boye, boye? Ndomo ya komela nga vie, eza kutu mpona makambo wana te, nayebi mpe makambo wana te, nga naza na nga, eza par rapport ya omoni basite ebele efungama libanda mboka, libanda Afrique, ezalaka kaka moto moko na États-Unis, moto moko na Londres, moto moko na France, moto moko na Belgique, bato nini. Mais Freddy Akimba aza le seul moto afunga na Kinshasa, na Congo awa. Yo mpe bafuta yo mbongo te. Voilà, wana yo moto olobi. Ndenge tozoyoka. Ah, sikoyo nakomai na temps Il faut na monétiser ba vidéo nyonso tout. Ce déjà tokomi na monétisation, donc réalité ya masolo ebande. Donc nazwaki temps na nga ya komonétiser et tout et tout. Sikoyo omona minute oyo soki basi bavire la yo oyebi. Donc masolo ya balabala ezalaka te. Ya omoni ngai masolo ya balabala nalingaka yango te mpo na constat nga nasala, nous les Congolais tolingi koloba masolo ya balabala trop, kocréer kutu Jérémi kutu alongwe epai ya Duki Kapa ya po batiaka ya lese te. Mais nani alobi na bango bongo? Ozomona wana nyonso ya masolo ya balabala. Cordon na biso Dardi Timba azali mpe akozalaka kaka. Balobaka Omba longwa ti natikala mpe koloba eloko te. Nafanda kaka Omba ye moko azali abike wana eza nzonzingi na nga. Mais Force TV 243 toloba te eza ya Akimbe, eza ya biso, ya biso, c'est-à-dire même ata yo oza na kati, ata bato baotala biso baza na kati. Nalobi hier j'étais en communication avec Guylain Gransembe, oyebi? Voilà, Guylain Gransembe abi Force TV 243 eza site na biso, nazosala bavideo nakotisa na Force TV, c'est normal. Voilà, merci pour le détail, Freddy Akimbe. Mais on a constaté que chaque semaine na net, buzz est raté. Oui. Et commis vraiment périodique. Malade. Maladie, épidémie, tout ça. C'est là dû à quoi en fait? C'est là dit que koluka donc kosala publicité na yo momoni ngai ngai alobaka naza ngai naza deuxième génération ya monde internet. Biso le tobandaka internet, tonosala plus publicité ya basite, c'est-à-dire ah, nde na otravaille na Force TV 243 boye, soki Vision Plus TV ebwaki eloko, il faut nga mpe nawelisa na bwaka. Oza comprendre? Kobwaka wana eza teke no te Jérémi abwaki, Akimi mpe abwaka te. Eza Vision Plus TV ebwaki, donc Force TV mpe efe eluka ebwaka mbangu. Concurrence. Voilà. Parce que oyo lelo ekoma plus publicité individuelle, donc bato bamona nde ngai, bayeba nde ngai, ngai nde makambo. Soki mpe tolandeli bacarrière na bango oyo kaka asali ta mosusu 2 ans, ta mosusu omona mpe 3 mois ya pamba, lokwa azwaki mwa 7 appel ya poto, aleki tout le monde, akomi na succès. Parce que Mami Lela yazofente 20 ans, ser wana ofete 20 ans te. Coup de chapeau, merci na biso, bon anniversaire. En tout cas ndenge na lelo mikolo na, na boulot na yo, ndenge yo osali, donc ozalaki patiente na boulot na yo, yango lelo yo koma célèbre. Voilà. Alors, me veut le meilleur à Maître Siza Soukama, puissance dans Londres. Me veut le meilleur également à Georgi Samba, procureur autrichien, venant Kati, grand prêtre. Me veut le meilleur également à Niran Bouré number one à Lille. Sans oublier Maréchal Souveillé, ça, le jeune patron à Dallas, restaurant Yolo Zone Makambu. On va consommer congolais. Merci également à Déborah Mopoul, Motema Gide, DG du Monikene. Merci à Jolivette Ntamba, moi c'est à Pembe, la française de Bordeaux. Vraiment nous sommes là, Pico qui est du Motema Muriel Bantou. Freddy Akimbe, il n'y a pas longtemps, 2-4 jours passés, on a appris nous tous par internet que Olangi Gloria a été agressé, enlevé, a risqué un viol. Et pas bandit et les hommes armés inconnus, bah torturé, bah frappé. Alors il a témoigné dans la émission, il a témoigné disons, et donc voilà. Aujourd'hui message wana, au moins scénario on dit. Le jour où esalamaki, elle était avec Adam Luzolo. Babengai nga, babike, tona Gloria na hôpital. Ba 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 bandi moko boye bakalaki ye, donc na kati ya transport akotaki, voilà, ketch moko boye, soki IST ya pembe boye, ndenge azo expliquer, bazalaki wana na fille moko boye. En tout cas bango bas'intéressaki plus na ye Gloria, babetaki ye tout tout. Namekaki kobenga numéro ya Gloria, yango elekaki te. Bon, lokola nga mpe na ye na makambo na nga na Braza, nazwaki temps te. Mais makambo wana esali kaka mpasi. Natalaki nde mama kulutu ne azoloba, natalaki nde mama na ye azoloba makambo nyonso. Ngai aloba yango déjà, Nga nasi nalobaki ndenge tokendele, tokóma kofingana. Yango tobandaki deja kofingana, okomaki yo tufi na yo, ebembe na yo, naleki yo, mama na yo, mama nokutu boye, tata nokutu shebi nokutu epola, ocomprendre. Tolongo wana, nga na bino bino keno te, tokokóma kobunda. Bitumba ebandaki, tokokóma kosala na mabe, po mabe ezoya mabe makasi. Batiaki tembe yango oyo, me nde naoloba na okala mingi, toyokaka moto akokufa. Yo komi prophète de malheur. Te, natalaka nde mosika. Il faut otala mosika par rapport ya makambo oyo oyo ezoleka. Ozomona, omoni ndenge tofandi boye, okomona nzungu eza ta mosusu likolo ya mbabola. Okotala nzungu wana ndenge efandi, okoyeba nzungu wana efandi na position bien to position mabe. So efandi na position mabe, yebaki ah, nzungu oyo kami te, ekweya. Donc il faut kobongisa. Siko bango sikoyo batalaka mosika te, ils voient que de buzz. Eno ngai ma ndenge naza boye, nga boye, moi babuzz wana ezoboma. Et puis la plupart bato bosala babuzz eza basi. Bamibali oyo baza bapeureux, oyo balingi base sentaka capable te. Bayuma. Kangama na basi un temps, mama bozokoma mama moko bapd. Ozomona ngai kamusaka nde bato babengaka nga PD. Oyo ekamusaka nango mpe. Oui, ekamusaka nga ntoko nga PD. Oh, batalaka mpe PD yango. Mais Akimbe, entre nous, c'est vrai, affaire ya Olangi, c'est triste, c'est grave et dérangé biso, mais ekomi sikoyo na lien na bamusicien. Il paraît musicien X nde atindaki bato, atindaki bamaître na ye. C'est faux, ouais, c'est faux. Botika babeta baironie wana, c'est faux. Musicien yango te, yo yoka nti moto ka musicien so aza na problème na yo, olwemi so akutani na yo, otyela mbaa moko ya kosala yango na bamascara na basima. Non, c'est faux. Non, par rapport ya carré betamaka na morgue, tout ça. Te, wana eza eloko te. Bino nde bomona yango grave. Et puis nga nde motu nakenda koloba na Gloria likolo ke Gloria e yo telemi na nde nini, bavie na yo baza na se, po alobaka bien Héritier Watanabe ya na nga, Jino Leboga ya na nga, comprendre, Lobeso ya Lobebe ya na nga. Sikoyo olia kolobaka bongo, sikoyo bango baza na se, opesa bango mbote te. Akitaki, akenda kopesa mbote, mais sikoyo lere apesaki Leboga, apesi Lobeso, apesi Héritier te. Bino tout bosepela, bozwaki image, mais nga kaka nde motu nazongela ye Gloria. Gloria, pourquoi tu as, toi tu as fait ça? C'est pas bien. Ye aza ya na yo, aza vie na yo, faka opesa yo te. Ah yaya, na opesa mbote ne, soki nakopesa mpe mbote boye, apesi nga te. Moki no te, nga mpe nayoka soni yango, naboyi na nga, napesi te. Aboyi charge. Sikoyo bino sikoyo bozongo sikoyo na ndenge ya mabe. Et puis Héritier akipa mpe mabiloko wana te, parce que ayebi ke wana aza leki na ye. Lere Héritier babanda na Gloria, biso tozala te, comprendre, tozala te, babanda bazali mete. Mais sikoyo tension eza komata. Tension eza komata te, tension eza nde bamakanisi ya bacongolais. Ah, sesika bato ya Héritier ou bien Héritier moto atindi. Oh, yoka nti moto kwa Héritier mapo akuka kala place wana, yo Gloria, yo ye oleye na matanga na yo, c'est faux. Akosala yango. Alors Akimbe, tofandaki kaka boye, tomona YouTube bapublie poitrine ya concert na biso Rafine Tumba. Bamakambo wana eosila te, bamutakalisation. Eza ye te. Karina nani, Rafine aka monene bongo te, il faut otalaka mpe moto ti. Mamoni ozoloba wana. Te, wa eza ye te, moi je te dis. Donc Photoshop. Ouais, Photoshop makasi. Balukaka ti nde baza bakocréele yo, bacréaka trop, kolanda babiloko wana te, ndeko na nga. Alors entre nous, l'année s'achève bientôt, dans quelques jours awa, ouais. Tokota 2018. Ouais. Osali bilan nini ya boulot na biso? Na mibali na basi, banani ba convaincre yo, banani basali musala na bango mabe, conseil noko pesa bandeko? Bon, soki na bi bato basali mosala mabe, eza neti ba Jérémi Lwemba basali mosala mabe par rapport ya ke bazalaki na epai ya na DK News, epai ya Duki Kapaya, esimbi te. Soki mpe ndeni, soki mpe ndeni, soki mpe ndeni. Lokola sikoyo oyebi te, c'est bien. Au moins oza kaka neti nga, silence toujours. Olobi no mabe na ye te, ni okite no proprement, mais osali kaka mosala bien te. Mais moto asali mosala bien oyo ma aza moto afélicité, eya nango kaka 600 capache na ndenge ya polémique te, eza na ndenge ya vérité. Siko nga asali mosala bien te na ndenge? On a expliqué yo ti. Expliquer bien te, se contredire. Alors Cynthia Kapashi, Cynthia Kapashi, Cynthia Kapashi asali mosala bien. Il faut expliquer peut-être, hein. Aza ye moko te, je pense, non? Yo osali mosala bien te parce que mosala banda osala okoki yango te, olongo wana na société oyo oke na société mosusu. Cynthia Kapashi aza le seul oyo aye na entreprise moko boye, quelque soit akuta déjà baclient bazalaka déjà, mais asali keno te basentir vide te, keno te, oh, te Cristiano Ronaldo na biso moko bien, Messi na biso moko azalaki wana longwe te, ye ma ye abazipi biloko wana propre mpo bokende kaka botala kaka. Et puis à se conduire bien. Ah, oui, mais na babiloko ya bafitité na bango te, babiloko ya ye na baninga mosusu wana etali ye. Nga alobi sur le plan travail, c'est-à-dire soki natuni yo moto osintisaka mpasi ayambi te, odi otangela nga ntango mosusu bomache bamo, tu vois, même les 30 novembre yo ozali wapi? Ok, mais ye azali libanda, azali na bazandu babarumbu bakota ekota ekota na applaudi mpona ye. Donc félicitation na Cynthia Kapache. Eza mpona clé boa te, eza te mpona ngai na Cynthia tomona na rare dernière fois tomonani jour moko ayaka sa vidéo moko boye. Bon, le roi nazali mpe d'humeur te, yango asalaka, mais en réalité son travail est correct. Alors pour l'année prochaine 2018, souhait nos nini par rapport à boulot? Souhait na nga eza mpo tobongisa bien net côté du plan kobongisa le roi nde toyokaka le 31 décembre, le premier bahotel etondaka, bazemi ekotaka, basere na biso nyonso to tosalaka bango babulo oyo basente sente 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 presque bango tu bazwa bazemi. Comme ça biso na 2018 mole bango bazwa bazemi, bakopema. Biso na 2018 le tobose bango bazwa mwa badécalage ekota le bazonga, toloba na bango ke omoni na minute oyo totravaille sikoyo boye, totravaille boye, eza su makambo kofingana te, eza su makambo polémique te, eza su makambo buzoba te, yango wana. Voilà, mais veut le meilleur à Tino Mapingila na Bordeaux, quatre fois par an, français, donc merci beaucoup. Merci également à Serge Loco qui est le mannequin d'Orléans, toujours calme. Ban Orléans, je suis le chroniqueur le mieux aimé à Ville parce que na propulsé au moins trop. Nasengaka calme ekota te, nasengaka calme. Makambo eza awa, makambo eza awa, eza makambo yo oyebi yango te, oyebi yango te. Donc calme faut kota kuna parce que toyoki mwa mingi, toyoki mwa trop mo te bomana parce que c'est la famille. Comme c'est la famille, il faut ezala na calme. Frère Kimbe, chite rapidement tosisa na yo. Ngai invité nayoki kaka makambo oloba et puis ekomi kino te makambo yango oyebi te. Bon, loka mpe nayebi te, nga bameilleur vœu na nga nde naza boye, naobongama, naokende koluka Ken Lukoki oyo babenga bo Ken Makizembe, leki ya Angele Makizembe moswahili. Tosola na ye bien makambo tu, tokota ma pepele na makambo nyonso tu. Bosola bien, boyokana te? Te, tozali na mwa baintercédent. Sikoyo ça va, nga moko naokei koluka ye ti place ye asalaka babulo na ye banini, donc makambo to eleka bien. Donc réconciliation entre Kimbe na Ken Piana? C'est normal. Ah, wana eza normal parce que na remarqué eza na ndenge ya bamabe wana ndenge ezalaka te. Nalingi nga nde babengaka nga chronifoite. So nabi tosala émission na ndenge aki chronifoite, tosala na ndenge aki chronifoite, mais en réalité toyeba oyo tosala bapolémique eza vraiment na place te. Donc tokomi kobebisa mosala na biso, polémique ekomi koya trop na kati ya boulot na biso, tozoyeba so oyo tokosala te. Donc tokomo perdre na motu, tomo perdre na équilibre, tomo perdre nyonso to. Alors c'est pas bien. Yango moni keno na bi il faut tobongisa wala. Alors rapidement, yo na Ken boyelaka nini en fait? Te, bandima eza bale passé eza bale passé, je préfère pas ya koltanga babiloko wana. Mais Jimmy Belau, champagne overdose, Trésor Malulu na Anvers oyo ya Karine Saka, David Lutete, Ange Akimbe, Yannick Tantudi Weber. Bino nyonso tout, donc na bafanatique na ngai ya Paris, ya France, c'est-à-dire Williams, William Paka, héritier Omokene, garçon précieux, na noir et blanc, ngolo tobi na jouer les ballons. Yo yoki déjà oyoki Roger ya Robine Mundibu, oyoki? Naoki mwa extrait nango na téléphone. Ah ok, na otindela yo mikolo biso nyonso tout noir et blanc. Nde kaka ngai nasali jango, donc tokobina kaka jouer les ballons, parce que yango nde masolo. Bameilleurs vœux na bino nyonso tout. Voilà, merci. Alors Freddy Akimbe, merci d'être là. Donc yo, à chaque fois soki na émission na nga, oyaka kobude nga na plateau, mais obudaka nga mwa mingi na plateau, mais lelo na excuse yo quand même, c'est pas grave. Toleka, napesi kaka mbote. Nabudi na nino? Te, obudaka nga mingi na plateau na nga, obudaka nga trop. Kendaka na nde na vérité yo. Vérité, hein? Oh. Ça va, okende makambo nde obandi d'abord makambo ya cordon na ngai nani ya cordon Force TV, ndenge yoki na otonga nga kuna akasi sikoyo soki nabi bongo na bude yo wana enga jaja. Ça va, ok, merci beaucoup. Te, c'est pas grave te. Ah, mais nga nga na nde réalisateur na nga na otala yo te, biso ko micro de ekoki ti ekoki nango, c'est bon. Merci beaucoup Dodi, merci. Pesanga ta chance lokola tokoma na fin dernier, na pose ta question moko. Te, jour oyo yambanga nde opose nga question wana. Merci à Bela Dinganga, maman sociale. Oh, nabosana Bela Dinganga, Bela Dinganga, Mima Wetu. Ah, Mima Wetu. Ah, omoni kobosanaki yo, yebi bango te. Force TV 243 ezalaka yango kaka proche ya Vision Plus TV. Le na bi Vision Plus TV, Bela Dinganga, Mima Wetu, bino mo bocomprendre makambo wana. Voilà. Tonton Guy Makala, nous sommes de cœur avec toi. Merci également à Galaxy Kassongo, la carte qui gagne depuis Belgique. Elisa Pedro Munoko Bank, de la part, il y a Dodi Mobutu, l'enfant gâté. Donc nous sommes là. Le travail continue. Junior Super Mec, merci pour l'assistance. Titi Mabanga, boxeur KO, donc nous sommes de cœur avec toi. Merci également. On a tout à France. Tolingaka bino mingi. Aurélie Kamba, maman na Luciana, merci pour le soutien. Merci à Aurélie Kamba. Titi la source, topesi yo mbote. Donc Madame Kovo Akimbe. Donc merveille na yo, spécial merveille na yo, maman Kovo Akimbe. L'émission Penalty est là pour vous tous, donc tout ça sans polémique. Puisque fin a raté, tout ça j'étais répété, donc le travail continue. Maréchal l'a surveillé ça, le jeune patron, merci pour notre cadeau. On est là donc, bon, tellement ébélé, bon, on a beau Sani, maître César Soukama, Georgi Samba, le procureur autrichien. Vraiment donc, vous êtes tellement ébélé, donc on est là, ça n'est fini. Ciao, à la prochaine.